mbote na bisu bisika bosali ko na siko bisika bozwami lono wala mbela bino makayabu makayabu na ngana ko chango crème fraîche moni ko za crème fraîche na ngai na ko chango makimba na kats oeza ndemi na nga oeza poivron vert oeza poivron rouge oeza pilipili na céleri oeza matungu na nga pembe matungu na nga rouge muscat oeza poussière na nga oeza ba oui na ngai na ko kanga makayabu na ko sala ngo sauce za ndinza na nga na ai tangawisi na ai na ngana tutaki bisika moko nazo tia siko makayabu na ngai na tema kongo mwe na tema kimbalanga omwe bilo na ngandenge beli donc na moto c'est 15 minutes